Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ba émission on a bengaga organique analyse moko vraiment objective. Lelo to komi na système ya ba malade mental na communauté na biso, surtout ba soit disa o ba leka na bas de l'école. Ba to ba sala politique pour na kokamba mboka. Lelo ba komi ko bimaneti ban lokola bana mike, lokola ba tangate na makambo ya musique. Mutu na mutu azako excelle na makambo na ye na makambo ya azako maîtriser bien. Ndeko na biso Manix, il ne maîtrise rien de la musique, mais il est venu juste se faire sa notoriété, aye koluka visibilité, yango bozo mona azako beta ba balle perdu par-ci par-là chaque jour juste pour na koluki sa ba visibilité. Et puis ce botal muto batbaza ko tia ye na ba erreur yoyo eza ba wario o baza ba consciente ba wario o baza kamaye lete o baza ko benga ka ya privé po aya ko loba bilobela lelo bo moni preuve à l'appui o nyoso to zala ki ko loba depuis kalake fali il passe son temps à danser. Il passe son temps à danser que chanter, pendant que la musique, quand on parle de la musique, il faut chanter et pas danser. Ye moko aye ko loba likambo wana a constater que ba vérité oto lobaka chaque jour pona carrière ya Fali. Ye moko akoti na concert, ye moko asali ba analyse, asali ba constant, il a amonike makambo onga na lobaka pona carrière ya Fali poupa eza plus danse que chanter. Fali azana banzembo, ye moko ayoka ka somo, ayoka ka soni ya koyemba banzembo na ye. Soki Manix aza koloba makambo ya ba plus de danse que chanter na concert ya Fali, c'est parce que Fali ye moko aza incapable ya ko reproduire banzembo na ye. Manix soki oyebi Fali te, soki oye na makambo ya musique lelo, tika to yebisa yo, tika tembe fanda na se. Fali aza na banzembo, mais banzembo na ye ya studio azalaka na incapacité ya ko reproduire banzembo wana na live. Yango monaka soki aza na concert azako privilégié mingi danse, azako privilégié mingi ba invité ke ye moko koyemba. To soki otali sika yo moko soki osali constant, tala concert ya Ferregola par exemple. Ferregola c'était chanteur, ye ayebani na ndenge ya koyemba, abinaka pe bien, mais identité na ye eza chanter d'abord. Chanter d'abord. Faire ce qui a koti na public, a koti na concert na ye, a mati na podium. Et loko abanda kanango, eza ba polémique ya pamba pamba te. Ce qui a bandi koyemba, a koyemba nzembu mobimba. Ce qui a bandi koyemba, a koyemba. Et puis ce qui a yembi, a kota kanakati ya nzembu. Fer azako se transformer na kati ya nzembo, mais Fali ayemba kate yo moko lobike azo kata kata banzembo, bato bazana posa ya banzembo moya continue na nzembo ezate, parce que Fali ayebi ke force na ye eza koyemba te. Manix soki oyebi te ndeko na nga, ozako bima illettré kaka boye, ozo bima mutu ya mayele te, ere ozo sala nini? Ozo sala video, bozako solo la, bozako o leki na réseaux sociaux pour na ko défendre Fali. Même Vincent Chiluizi ye moko azalaki ko meka ko encadrer yo. Vincent ozo sala moyenyo so oloba makambo zo loba te, mais ti était perdu. O koma ki na niveau ya ko loba vérité, o koma ki na niveau ya ko confesser, ya ko se repentir face à face na ba grand chanteur o ba sala musique na Congo. On remarquait que Fali il est plus danseur que chanter. Malgré que Vesa Chiluz a bloqué yo koloba makambwana, mais comme esprit de vérité côté la ki yo, esprit ya ko sakola ya ko bimisa vérité, ozala ki obligé ya koloba vérité. Ata soki lelo o leki na réseaux sociaux o bandi ko finga ba golwa ki baza maele te ba comprendre te, la vérité est que soki ozala golwa, ozala golwa te, makambo lobaki oso lobaki yango. Olobaki yango ezaki pe pona seconde moko te, olobaki yango et puis o s'expliquaki devant caméra ke Fali poupa azako bina mingi
bah spectacle à danser c'est trop par rapport à chanter. Tu l'as bien dit et tu l'as vraiment défini na katia émission na yo. Mon cher frère, tika kozala na ba béquille mentale. Oza mayele ndenge to mona ka tite force ya koloba. Mais ce n'est pas parce que ozo loba français bien que koya ko convaincre tout le monde. Le français ne signifie pas intelligence. Tu peux bien t'exprimer en français mais avec l'intelligence erronée. Monsieur Manix, tu peux bien t'exprimer. Et ça ne te fait fali pour pas ayemba kanaye. Mais banzembo ayemba que ça banzembo moko éphémère. Okozwa mutu mususu lokola inosbi par exemple. Ce qui ayembi ezala ka banzembo moko éternel. Ozu fait rigola ce qui ayembi banda vita imana. Ferre H toujours chanter des chansons qui vont rester pendant longtemps. Pendant que Fali, il s'est mis dans les actualités, dans des futilités, dans des polémiques, dans des divisions, avec un résultat négatif dans la musique. Lelo, faire Azar Lissousou Moutako Lobela, Nandenge ya musique, faire Azar Lissousou musicien, faire Akomi Neti Pro, Akomi Neti Produit Mokoboué, Nako Lobanin, faire Azali sous na niveau ki musicien te faire a comme mutu azo tika bilembo na musique a comme net ba kofiolo mide a comme net ba wera son a comme net ba luambo a comme net ba papa ba batabule ba papa wemba pona faire na minicho azo calculer li sous kobina te azo calculer soki nini te et lo ka za ko calculer a ko tika nini na musique na biso ya Congo asi atiki linye nanu ya ba home acoustique atiki yango. Yo olinga olinga te batutu na Congo baza ko adopter style au makusik lelo baza ko landa eza ligne ya fer rigola yo ndenge olobeli makambo ko yemba. Je suis fier de toi ndeko na biso Manix, bien que oza mayele muke, mais je suis fier de toi komona ke moi mayela muke wana lelo omeki ko utiliser yango oloba vérité concernant ba musicien misusu. Ata soko lobi kombote, tout le monde a compris que na ba musicien bazo sala actualité le lopo na kobeta libanda, Fer Azar parmi Fabregas ya sa azana kati et Richota na be pe Azar ba musicien pe bele inosmi pe beta ki na Belgique. Alors batu o bazo beta musique baza ko exceller na kati ya musique, la vraie musique na solo be la musique pam pam bate mutu aye na podium ayembi Nzembu mibale misato azo kende azo pompe kaka amelipe maite akoti pe orgamete. Il faut que féliciter batuana avec le peu d'intelligence que vous avez mental na o etikali ya muke o ezo sala nan Manix o ezo sala nan o permettre quand même ko fungola motema koloba vérité sur ba makambo ezo leka na réseaux sociaux à l'occurrence ya ba savoir faire ya faire rigola. Lelo o comprendre que performance vocale et pas ya fali eza zéro. Performance artistique et pas ya fali eza zéro. Art musical ya fali eza pona kobina. Art musical ya fali eza pona koyemba te. Faire rigola sika azana art ya koyemba aza pe na art ya kobina. La différence yango wana. Faire il faut lelo toki ko ndima yete toki ko kusala ba kalomni ndenge nyoso, mais faut ko ndima ke avant Fere gola atia ba annonce ya URNA na ye. Bino nyoso bozalaki ke URNA za niveau ya ba musicien congolete. URNA mutu ata moko te akobeta. Me bozalaki surpris. Un musicien bozalaki ko ignore. Bozalaki ko sous-attendre. Aza kobeta URNA. Et puis ko fungola bieteri na ye. Afungola yango na ba nombre eleve. Oyo nanu fali atikala yiko sala te. Fali batu na ye bazo leka na ba nombre diferent. Eza mutu ya 21,000, eza mutu ya 25,000. Me batu ya fere, bozoka soka lobi 25,000, azo kene 25,300 quelque chose. Eza teka ka 25,000 avrak. Azo kene tina ba detay ba nombre o ete kami jiske la. Na meni choyo, je suis sûr que boza etoufe, boza etone, boza stipfe, komona mutu loko la fere gola. Azala na kapasiti ya kobeta yu arena. Et puis, eza confirme. Ata soki lelo batu ba stopé ko somba babiye, fere deja kobeta. Parce que asia tekisi pli ya moitié. Pli ya ba 60-70% deja ete kami da moins de... Donc, na katia 2 semaines, babiye eza deja
ezali déjà consommé makasi. Oyo fali na noto bino moko boyebi po fali ya kende koteka à peu près 40 000. Po fali ya komana à peu près 40 000 ezwaki etan. Mais po na faire, ça n'a pas pris beaucoup de temps. Ça a pris quelques minutes. Et on a vu les résultats palpables na ba réseaux sociaux nyonso ezala na ba ticket massa na moi je fais la vidéo manix c'est moko azo kota azo tala ki fait rigola a bouleverser ba donné ce qui n'est pas normal pour na bango yango zo mona na mutu ya mayele na mutu ya mayele te bango nyonso bazo sangana pour na koyaka ka ko embrayer ba actualité aux na réseaux sociaux. La seule chose, la chose qui m'a retenu na makambo nyonso na yebiki fait rigola, il a tellement frappé fort que Fali a commis au sans amakila. Fere a frappé fort que Batunaye, Bakomi éparpillé, Bazoye batte ce bagosala nini, Bakomi, ezaneti fere a beti bombe, Bangotu ba panzani. Mutuna mutu azoye batte place yaza. On est ya Fali baza ko se situer ni sous souté. Et loko baza nango kaka, iska, il faut kaka, bakenari, ba, il faut bayaka na ba analyse, yako contredire ba vérité oyo, eza na réseaux sociaux. Bazo na ba analyse yako contredire Ticketmaster. Ticketmaster wana, ezo kosa te, ezo lo ba vérité. Ava bo kota na makamu, bo klike na nwana, epi bo yako lakisa na batu. Eloko nini botangi na Ticketmaster, ava koya na lukuta na bino na réseaux sociaux. Ba France soki Thierry Mombaya ba Ali Aidor soki ba Beve ba Demer bango tout ba bozo sala ba émission bofandi 4 personnes bofandi 3 je vous assure et je vous assure encore que bolinga bolinga te bandeko nanga bo mata bo kita bolela te bo panzana te fera zobeta yu arena na ye bo soki d'abord okay, na critère ya kobeta basale batikala jamais koloba zala na visa bomona ki Adidas arena ya fere avec 15 personnes il a été à mesure ya kobeta yo nini Adidas arena koleka même Fali. Adidas arena ezalaki na succès ezalaki na ba temps fort ezalaki na spectacle oyo Fali atikala kozala na ngote malgré ba visa donc visa eza parmi ba critère ya kobeta sale munene te. Ata bozui 50 000 visans. So ki mizisye aza performate, loko la Fali, performance malonga ekosalate. E loko na koyebi sa, so ki manikse yenda oyo sika mutu munene, na koyebi se kaka boye. Babanini, ba kompetanse, kompetanse artistique ya fe rigola, kompetanse vokale ya fe rigola, eza inegalable. Ce n'est pas ngam tu naza ko loba yango yo manix oza musicien kende e pa ya ba banani ba oba salaka ba programmation ba musicien bo ke na ba studio ba oba bazalaka ba kuna pona ko travailler ba musique ya ba musicien avant ba bimisa na studio ba koye bisayo kiye evrache kiye ferigola. Tala yoka orchestration ya ferigola, batu wazo beta estrima, yoka nandenge bazalaka, pose. Yoka chorale, batu waza kwa kompanye ferigola, écoute la chorale, c'est de la musique. Soki otali ba konsere ya ferigola, boko ki kotonga na bino, critique c'est autorisé à tout le monde. Encore ka on a le cas divisé, il y a les gens de A et les personnes qui sont pour B. Mais soki tolongoli ba casquette wana ya mutu munene ya Manix poko mona ki fe rigola azana ba temps fort na kati ya ba concert. Est-ce que mutu lokola Manix ya yoka dio ya Barbara Pravi na fe rigola na podium ya Adidas Arena? Est-ce que Manix a le temps ya komona temps fort ya komona Koffi Olomide na podium? Est-ce que okiko comparer présence ya Yusundo na podium ya Fali na Koffi Olomide na podium ya Fere? Compare Batuana, compare présence ya Batuana, anguma wana, présence na bango na podium, afnini combinaison ya ba voix wana ya ba nzembo
Est-ce que ori comparer makambo wana na makambo oyo ndeko na biso fali a salaki ata soki bazalaka motema mabe, on ne peut pas arriver au na niveau wana. Bandeko na ngai, je sais que ça fait mal na kaya batu ya fali. Je sais que ça ne fait pas plaisir na kaya fali komona place ba kanisa ki ke eza chapeau, eza dernier coup de sifflet. Ba moni ke fa fait regola ce kaza koya ko beta yango. Et puis elle a côté qui s'ababille na ye ba bato azo somba ba billet koleka nenge fala ze côté qui s'ababille concert moko ya yu arena bato azo lobela ngo mingi koleka concert soki 5 ya fali pou ba date ya fali date moko ya faire gola et za ko sisse et limwisi ba date nyoso ya fali pou pa est-ce qu'on ne peut même pas dire des vérités pareilles Manix mutu na yo utie wapi Ozui o danse o kene kufinga ba golwa ezana ba golwa ba fan o ba bazalaka donc bazana ngo ba fan ozui ta na yo ya ki muto asalaka politique o ye ko répondre muto ye bite zolo ba golwa ba golwa ezana ba golwa ba likio na mayele ezana ba golwa ba likio na mbongo ezana ba golwa ba ko le isayo ozo finga ba et puis eloko lobi oloba ki yango ba tiela ki opo mundu kite ti la di bonnement avec moi mayele amuke otikali nango olekaki na réseaux sociaux kolobaki fali aza plus na kobina malgré ba fani bazana na posa ya koyemba mais fali aza plus na kobina ifalaki apesa batuta ya koyemba eloko na koyebisa ona ndenge ya réponse fali n'est pas performant na koyemba na ba concert fali ayembaka bien te na ba concert na ye moko aza conscient ke soki ayembi mingi akogafe fali ye moko aza conscient soki ayembi mingi akoderape na ba note yango bomonaka ayembaka muke abini mingi waneza kopema paske akokiko koyemba ta mulaite yango akimaka musique awe akeko se refugier na kobina akeko se refugier kaka na ko danser Manix se ko mitungisa na yote. Omona ki deja yu arena ya fali. J'espère que okomona yu arena ya fere gola. Et puis okojije soki nani aza chanteur, nani aza artiste, nani aza na performance. Parce que kote kreativite, tomona ki fali azala ki zero kote kreativite. Na concert na ye ezala ya Belgique, ezala ya Angleterre, ezala yu arena. Fali n'a pas été à la hauteur. N'est-ce pas Bordeaux na nyos. Fali n'a pas été à la hauteur. Ya ko prouvé que c'est lui Fali ipupa. Batu nyos baza étonné, bazalaki étonné, bazalaki stupéfait comme on a que oyonde Fali batu te la katolo. Oyonde Fali batu balobelaka. Vraiment na niveau ya combo oyoto yokaka. Na musique oza ko produire et puis ko reproduire, ça ne fait pas match. Donc Fali il n'est pas bon à makambu ya concert. Il est bon na makambo ya kobina. Zwa mupanzi kote mususu, o mutu bozaye kofinga, ake na Geneve Arena. Bomona ki spectacle. Azalaki na Stade des Martyrs. Bomona ki spectacle. Ake na Adidas Arena. Bomoni ba spectacle. Ba tan fort. Est-ce que Fali akoki ko mema mutu? Totala nano dio, toyo kanano dio ya Fali na Yusunur. Bosali pe dio ya fere na Barbara Pravi. Bango yesu waza na ba arena. Bo yoka ba melope na bango. E pi bo pe sabiso résultant. On ne veut pas parler juste de Fali parce que aza mouvoube aza bien. On est là pour étaler également des vérités. O yobino bozo linga kolobe la wafanite. Ba vérité o bino bozo linga kolobate boza ko bomba yango. Il faut si ka biso ba analiste to banda kolobe la rango. Polele polele. Ndeko nanga Manix. Na ebike. Ozwa ki ba ataki. Zala for. Ozwa ki ba ataki na yo. Zala for. Ezana batu bako finga yo. Paske. O derape na kombo ya fali. Eza normal na kadre ya batu ya fali. Po na bango se fali ou rien. Oubye oteti. Oubye ti parle pou fali. Ba biso oyo to sakrifia vi na biso. Po na ko defendre. Cause. Ya musique na biso. Je ne pense pas que c'est facile pour Nabiso, mais on a décidé de rester ferme dans la décision. Tout ça, on a waro ba benga kabiso tolo bela kabango ba banda kupesa biso ba mwambongo. Mais ce n'est pas l'argent qui fait l'homme, mais la valeur de l'homme réside dans sa parole.
nga parole nanga eza kozala na droiture. Je n'ai pas besoin d'argent ya mutuana pona ke ya kokosa luku pona ko lobela bino ba lokuta bandeko nanga. Je pense que tokomi na suka ya émission na yebi ke bosepela ki na émission bino ba tobotie déjà ba j'aime ba like ba commentaire. Merci beaucoup na remercier bino mingi vraiment infiniment na courage wana pe na motivation wana avers chaîne oyo ya Chronique d'Inet TV. On se revoit très bientôt, Banegonango. Alors, à plus. Bye.